tant tozoloba internet et églises te, internet eza pe kindoki te. Donc église eza synonyme nango je crois ezali kindoki ou bien ki Satan ou bien ki diabolo. Alors ba un officiel batu nyonso bozoloba mabe pona bana bozali kosala kindoki. Parce que bana ya le king bazali bana mike ezala ba comme na 19 ans baza bato yo ba bana mike. Même boni bokotsa bango na makambo vomie bokotsa bango na makambo oya bango moko. Mais makambo eza lokuta o mama moko a créé siko bana basala ba réaction malamu basala ba réaction mabe. Mais pourquoi kofinga bana bato kokotsa bango na makambo moko négative ezali mabe eza mabe makasi bazo peksango bazo lobelango mais bozo continuer et tant que internet sur les églises te eza pe kindoki te soki pe le king alobi kata zoba na famille na mobimba kata et la kista alobi ke bokata niki na bana niki non et kokozala kata famille zoba na famille na ta mususu papa robot pour papa robot pas zoba kata nga na famille nanga mais tant mususu bana nanga te na famille nanga mususu bato mususu ou bien na famille nanga internet ou bien na famille nanga biologique ndenge moko akoloba na niki akoloba na famille na ye na ba cousin na ye na bato basalaki babana ko benga Karine pour sala buzz na bato ba ko benga basaratola pour ba communiquer avant niki a communiquer et kozala pe ex-patron azama yele mais asalaka buzoba tango asalaka buzoba azape na parti kizoba alors bakokolo bakata zoba mais bazol bateki kata niki na bana na ye non eza bongo te même bana bako comprendre nango bongo soki bino bozo konni ko sala bémission bongo surtout awe bimike 3 mois le kinga ki paka bango te et lokote yangwane laksi kata bana akati mbongo akati makambo ebele non pour le king wana yebiki bana baza famille na ye asala kapona bango wabota bango baza bana na ye makila na ye bango nde mutu bakotikala na héritage na ye ata ya mongongo ata ya suki ata ya liso ata ya mbongo bango nde ba héritier na ye eza bongo te Midala Taylor eza bongo te Saratola eza bongo te un officiel Karine Mokonzi kuto merci mama sote ya kibango yo ozano icône oteya kapelo baka oh batika yo mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonets mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte Noirite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo bandeko tango tolobaka internet et église te ezali modèle ya kolobela façon de parler pour déjà montaye bake awa tokokoloba makambo mosusu oyo elobamaka te na église alors tango ezalaka église te fo ezala pene eloko nango moko boye neti kindoki internet eza kindoki te awa toza na posa pe teke baliaka bato babomaka bato to basala bato maloba moko bakende kosuicide kanda wi topesaka moto asilika topesaka moto aseka topesaka nyonso wana eza baémotion soko kosilika ezali koseka ezali santé kosilika mpe eza santé po balobi sekaka trop c'est bien mais fo silikaka mpe mpo soko silikaka te mabe donc eza santé makambo elobamaka na internet fo elobama mpo bato ebele mpe bazalaka nango mposa atomoniki akola bongo te yango ekendeke bongo me biloko mosusu fo koyebaka bana oyo bagene bana le king
bazotonga avenir, bazotonga futur. Okoko raté, au lobby par erreur, au lobby mabe, ya Keina, to ya Marcosis, au lobby mbalamoko, par erreur ou bien, au lobby kaka, pour ça la maman n'est pas ou bien papa nae. Mais okoko continue à côté l'émission. Okoko ça lango mission belleté. Okoko zilango peut dire et belleté. Donc faut que ça na ba mesure. Internet eza église te, eza pe kindokité. Eza kinsorte, eza pe ki diaboloté. Ezali kakande vie réelle. Makamwe bimaka na cité yango ezali ya watu na internet. Motoria kende. Agene tonga, voisine na eto camarade na ye. Avani na internet ya totongi Karine Mokonzi. Totongi Mia Temo. Totongi ba papa Matondo. Awa na internet totongi totiki. Oroke le tonga mutu mususu. Olingo kumisa to kumisi. Do awa na internet zana makamu nango. Olingo lo bafe makamba kitoko olobi promotion ngo sali. Yango wana eza église te. Mais zape kindokite ki diabolo te. Mida la Taylor modèle azo salela. Keina ba émission azo sala mabe makasi. Le king nenga zawana azo sepela penza te. To azo sepela te na mukuse. Voire même Hermoko azo regretter que muto ya posta ki mida na page le king. Faut que bango ke le king page na yete mdasale la gango. Bien sûr ayebi makambo ekota kuna. Ayebi peke bato ba tiaka makambu baza ba professionnel ba tiaka penza makambo ya lingi. Donc au moins 80% ou bien 90% eza makambo ya lingaka. Siko ko poster Mida la Taylor eza parmi 10 makambo ya lingaka te. Mais a condamné bato wana te po basala musala malamu. Bien sûr Mida azo dondwa azo lo baba cheye na le king makambo belebele. Mais ndeko mwasi soki batiaki na le king. Mais pourquoi okolobela mwana oya botande mwana ezala afingi ba royaume ezala aseki ezala aposte saratola. Alors okoloba ne bongo pourquoi surtout tamulayi okosa l'erreur ou bien okosa la onanko au beti mwelo comme il y a 3 secondes 3 minutes il y a moins de 1 minute alors ekoleka nango ba yebo sali bongo potumula mama na ye mais tango zo sala penza mulayi et la kisi ozo salela ye yo unique officiel bino kuto bana nana ketchup bo banda kala banda na oya bébé tina Marco 6 bisika penza bo pesa nga kanda penza ya privé bien sûr les mamanette bien sûr na linga rando mais modèle bo toucha bana wana baza ba innocent na mona kaka neti bozo souhaiter na kolo ba biloko mususu te ya Mida ezo pesa nga kanda meza na mesure me kanda mais oyo penza nana ketchup même soki na zolo bango epesa nga kanda bo dépassa na niveau moko donc indoki moko ya osakana te na ebite soki na vie réelle bozaka nango pe mondambwa na ebite po modèle bo banda banana bo tia ba photo bo loba etanke nembami na mukolo timango kutu tango banda lobaka nana bato azana likambu te botika bien sûr na cesse akoma ko encourager bino mais bo modèle bo loba po na bana wana na ye Sara oyo azokanisa lelo bakobikisa ye na ndenga créer nzembo na enika bosala banzembo en tout cas soki natali yango en tout cas non bozali penza bato internet sur les églises te oyo bino bosalaka ezande kindoki boyeba soki internet les églises te ezape kindoki te botika bana
oyo ya mike ya bato bokotisa bango na makambo bongo soko kokotisa ye bango bien ezala moins de 1 minute ata bato bakoselika ata bato bakoloba mabe mais eza moins de 1 minute mpe olobika likamo ya ndenge wana mais mission complet ata yo moko mitia sikoyo oza mwana moke bongo wana bamama na wana bapapa na yo ubie tiakaka ntango yo banda kokola internet ezalaki basalela bemission ya mibimba bongo okozwa bamama wana nini batata wana nini po bana wana bazomona bino bamama bokola bien sûr bino bozolobake toza bagene naza nano bango bazomona bino bamama bokola bazomituna nga mpe so nakomi mama na kozala boye nga mpe soki nabali mwasi na nga kozala boye bamitunaka mpe ko bokanisa te bazomona bino soki boleki bango na 15 ans non eza bongo te eza bongo te kasi Jonathan mama botaye manike aleki Jonathan na combien na 14 ans mamonaki mama amonaki mpenza mama mokolo po aza mama na ye surtout ntango azalaki moke azalaki komona manike mpenza mama neti bamama nyonso ya mokolo maleki ye kaka na 14 ans ndenge moko bino bano bozolobela bazomona bino bamama bakoko siko bosalela bango baémission ya milai lobi so olamuki osali boniko bobongisa rando yango ti rando fo epesaka gu na kanda mais fo epesaka kobanga te toka na jere kobanga te ekokopesa mwa baémotion mais nyonso fo ezalaka kalikile eza te ke direct moko ya 4 heures du temps 5 heures du temps bovandeli marcousis na leki na ye ti ya suka bosali mpe plus de 20 direct ya 5 heures okindoki ya niveau nini sikoyo keina ye mpe lisusu bobandi badirect mais non fo bokanisa bien fo bokalikile bien silence alekingi na ye nana ketchup eza na bato nyonso te baza na bato balingaka bango na ndenge osakana te bokeba bino bozosakana bon nga na tiki nanga bino mais bobosana te internet soki eza église te eza mpe kindoki te ke diabolo te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, tata et boss des boss ya nyama danger. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, tata et boss des boss ya nyama danger. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss.
napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalina Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamu na zana chaîne na kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.